abonnez-vous et n'hésitez pas non plus à liker la vidéo et d'activer la cloche de notification. Voilà, comme ça, c'est parti. La voix des peuples, oh, la voix des peuples, oh, c'était bien, oh. Vincent Chilouise, étoile de la presse. La voix du peuple, toujours longueur d'avance. Les informations partout dans le monde. La voix des peuples, toujours. Ma copine, nazoyaka na nzela copine na mongo utaki poto nda benga Sandra Nyank la silencieuse fano kuma nanu wana na beta shosho limbisa ma copine banda kala na ketela Herman Kasongo blo na agence sisi koyo na Herman onde kono bakaza na Canada boni aza bien na to so ali kutosika pindu bandolo bala brine bilama ko tanga kombo na yeminga Herman Kasongo boni kama boeti ça bien maman bien kayo maman pas ça Fanta merci merci maman. Allô chérie. Ça va bien, ça va na quoi. Na bena copine nga. Omar, yo linga zuwa boeneni na bena copine. Non, na la place à ma bête papa. D'accord, je t'aime bisous. À tout à l'heure. Bisous bye. Porte-toi bien. Obai nanga desuwa, pardon. Zuwa makasi, Zuwa makasi, ata po banzo bete maswa bobi ya libala kaka. Baka na kaka lo papa, lo chéri. Comment les rendez Omar? Aka jeune garçon. Asa jeune garçon te asa tonton, asa marié. Na mwasi na ye babota ye mwana moko ya mwasi ka subitement kanga bilamba ekenda na ye ka bongo yonso tosala préparatif ya mariage toninga biso bayebaeteka toba nzambe ekandani bintu koloba bongo te moto azala déjà marié mwasi kangaka biloko apamba bwakei mwasi wana ndumba boma libala ye moko mobali asaleli ota boma libala ye azalaki ndumba abayene libala ntimine vi ya libanda amoni aregrete tana ya place na ndako ana mibomi libala ye mo abomi libala ezalaki na bitu mobo avandaki ozoseka yoka na nga na oyebisa yo mona kishasa o mwasi moko te kaka pamba boye abomi kaka libala akangi biloko kaka pamba boye baswanyi te baweli loko ntango akangi kabisaka bwasoki yango nazoyebisa yo yoka na oyebisa na opesa conseil nga toza bacamarade mais na expérience ya vi nga na mokolo na na expérience ya vi koleka yo sino oyebisa makambo fo yokaka nga donc faut que tu aies mobali wana bien oyo ayebi biso mwasi akanga bisaka ye moko akenda oyebi ntina nini mwasi wana akendelaki te bitu oyebi ntina nini mwasi wana akendelaka te bibai balobaka na bango kata ti faute eza epa na ye akobwaka ngo kaka epa mwasi angani ke ye moto asali basalaki esali yo oza na jeune fille oyo mwasi kitoko nga kosana kopesa yo faut mobali ya jeune garçon ya bien bobandi vie ensemble ti mpesi nzambe amema bino mais mobali azaka deja na kwa mwasi na ye oyo adivorsa oyo mwasi akenda na ndenge mabe te soki yo moko omonika kolekika mbala na papa wana soki ya marie wana adivorsa pardon nga mpe nazwa temps obeto maswa mibali na ngai mais yo no obetelanga maswa mibali na mobali akufa nayebisa yo mobali akufa azala mwasi akenda te nzambe ayebe ekefale mwasi ana akende bintu moko atiaki na rese donc atiaki mopanzi yaya chose epesamelinga na nazopesa conseil kapoza na mwana moke nano bala te oyebi na expérience ya vie te yebisanga nde bintu zala mayele mais garde mobali wana bien ye nde mobali ya vie na yo mobali ya papa te aza papa te aza tonton yo lobi ezaka zo aza déjà marie azala na bana azala mwana moko mwana wana aza na age mwana koza ba 18
18 ans na 19 oyo oza na je boyekibaka omoni boza na mona mwana wana etali yo Macron wa po mobali moto asalaka yango epuis engambe ye tendresse soki asakani mpe nakosala mpe une semaine alala na ndako wana mbongo na yo toke na grâce toke na tokotambola toke bakikole banini komela bakapele banini mutambongo avoisin na yo te amoninga na yo te epuis koyebaka eloko moko mwasi akoyiba azaka elenge soki mo moko ozwaki na ndenge mayele bato bamona te aka elenge epuis soki ozozwa leki ya master na yo tene pa master na mobali mona leki na mwasi soki ozwaki na mayele master aka elenge yaka lokola grâce nazwi kuna tendresse ayeba te bafamille ya grâce bayeba te bolingelo mama mobali nanga peti na nga ngai bongo za nani na ser na yo na mwasi avienne oui aza na raison mais yebake ngai ne fournisseur yani barman epuis lelo na ndako wana kolala ndako wana te lelo akomona nga te na konti na nga sa surtout boye mwasi mbata bapake tala bapake nango na mituna bozala ndeni mpe bosala lelo bo mosala ezanga na ye masanga na biso akomona bosala mpenza lelo dit masaki tour moko na konti na nga okotialaki na mwa lar moko reste moko oza na mwa oyebi masolo ya biso mibale oyebi masolo ya biso mibale eza apa kambisi te apa pe nanga kambisi ala mbongo nanga apesa lar nga na bosa na ndoko boza nani agena wate simise tala ba Ngambe peut-être ninga c'est un expliquer et puis bino bato il a confié ozo tala kaka mama tu kenanda tu kenanda chéri tu kenanda adi balo le bisaki mama na ya papa italio yone nani kiminga papa mwana kimisier sala bado mama sala Simise! Okimi, qui m'a libéré là? Oui, Nazoka. nayebi ke nga na fautif na makambo nyonso ya mabe nga nasali na ndimi yango nayebi ke faute eza faute na ngai epuis nayebi ke ndenge eza wana ozala mwa mpasi mpo ozongela ngai nayebi na ngai mais eloko nayeka kosenga yo opermettre ngai soki moyen ezali nayaka ata kotala mwana osisi Léa, le démarche nyonso osali ya obenga bato partout dans le monde obenga Manda Feza ayebisi ngai obenga Herman Kasongo ayebisi ngai obengi Mireille Ngwama to bato na nyonso yo obengi mpo ya kolobaka makambo olobi yo écoute azongisa motema moke nsima parceke baconseille ngai mingi nayamba yo non aza motu pesa ye temps loba à s'expliquer peut-être bon. J'ai pensé que tu allais koloba biloko ya malonga oyekosenga permission mpona dati c'est une grande fille
Dati amila libele te. Oh, au manqué une loco télé. Si tu avais un cœur, yaba maman. Oko sali oyo salite. Yoko sala mona no mambo te maman. Ndaya, nazaso Mario yo bakité. J'ai d'autres engagements. Et bando sengo tout un procédure pour mon dati. Tu dois m'appeler. M'informer 2 à 3 jours avant. Na préparé maman oya dati à sika komanandako. Aïbake, okoya, peut-être que ça dati bosso la libanda. Ce qui est en amouté, bolingwa, quoi, ça peut bosso la parcelle, mais dans la maison, non. Ça, c'est la dernière fois qu'on t'a. Ça, c'est la dernière fois. Je pense que Okingai. Simba maman na tête bomina ti. Oka. Coco, bonjour. Oh, Boni. Chante Boni. Ça va bien. Mutuno yo fazela ndakwa bimite. Bon lati bo comme délégué. Délégué ni Coco. Ya mashango yo. Masanga ni non. O nkoite. Eh, bon oiza masanga. Oiza teni, oiza bloka kuma pap. Kuma pap. Ayaki? Ayaki za nkini. Ah, yam tayiri yo bilamba. Yo Coco ndanda baka. Mama chérie. Bon ma pêche au ketchup poto te polani. Coco. Yo zala ka boy. En tout cas, yéne ça va aller. Bien la brouée. Bien habillé. Bien habillé. Merci. Bali yango na makolo. On va tina suka. Bufandire bino awe. Bufandire. Banda po déranger biso. Tena udeleze tangala yokuta Facebook lelo. Bapi Facebook. Eh, kika. Mwana yakwa publier. Mwana wapi yo eba na. Oh yakwe elfango yakwe mwana ya ndumba. Ah, papa kota Facebook. Ba publier bongo na telle photo ou ne chiffrement. Bongo de la kisini. Shabilamba. Ipana ngande zo bima na zo luka nkwe. Tira mege. Non, tu le sais. Chave, vous chorez. Dati ça va. Ça va bien maman. Na monoka bonne santé. Kenana yoti o simba mikolo. Na nota kuma papa mbala mameve ayeki ya boutique Kishasa na nota na ye na bina ozwa cadeau na. Ah, boutique Kishasa to Kishasa. Ayeki Kishasa pardon. OK. Ça se fait comment là? Maman cadeau na ngai. Yo bossa na kate. Na cadeau no zango na ndako. Kemi bimise déjà na zwa. Toko tango na ndako me na ye. Yo na mwana yo. Moi tu me connais celui-là. Encore vous avez la seule bataille. Yabtai. Amba. Foka ne badi mino yishu. Datamni wapi iko kutana na mama na mwana. Chiko na rube. So neti mama na bi to apimiri yo dati mwana ne biloko unde mampe. Mama zaka mama mwana pa zaka mwana. Oh nga shona na ja tata na ju mwana aji na upana pese finition na ubanga. Ako jomira ngape. Ke mwana na ke mama bebe. Kali jage for mwana. Yaya. C'est quoi maman ni nango. Ni. Ah. Lakisa. Eh, Yaya. Nini? Pota boye. Wana nzunga ibokoto. Nzunga nini? Bainga nzunga ibokoto. Mama na ngai. Ya yupo. Nali anchoto mwata benti kana ndio. Ole kisi okoti. Na ibite tsubo iboma kalibala kubo. Kwa kuboma kalibala so kuboma ngoe kana bapena bamebo. Bali saka libala mona usufrire. Ya bapekisa ko yo karate olandaka pembe munene. Topekisa to loba na ba façon so yo karate. Omoni lelo omo ba moto banzungu. Komoni na kolobi. Abi nanga na bimate.
kobima te na mama na nga nzembe na ngai même kisi na yeye tina ba niveau pe nozokanga mutema kana mwasa bofandi na ope nzoto passe partout ma bibi ndo nazokona nzoto omelata kisi moya douleur te atiki yo pe ka boy abimi wana kepi fotela ndenga lati ndenga lati mibali bangelinge kana nzela namba lati wana vimana sote anan soto asana ndenga ke wana ndenga na koloba te ya na mama passe ndenga lati wana ndenga ke wana sikona yebike mibali bakotela mipende mwasi mozana mobali alataka na komande mana ok mwasi so mobali abali apexo lata bo kolata bo itiba yoka iya yoke na mipende ndenga bimena mipende et puis ko totala mabele zomo asali yango etali kayi moya ya pende na kutelo wa façon tokoki na ko tena ke changer $10 na pesa ponde na moni ngo ependa fida wana siko bomisa ngai bomisa so te albaki na bimate maso na bimika ka wana eko mikela na makamu kende kaka mapaki ngana okete sa yo ya ni nongo sa pende ko na ngate osande ko na menga na bala na libala c'est bon mikela makamu na libala te et en plus tanga beta na bino na kate na beta makao papa malo pango to ola libala ni chaque jour comme tout le monde nakatanga suki Christian Mwende ça le bien malo ce que faut le mot orange ça le bien na orange c'est comme ça quoi Christian Angèle Christian Newman Master nanga tongo camarade nanga yo za tongo tipe to yebe to ume na biso mais yo za siko ya tongo obi ma copine camarade nanga bwana moi c'est kitoko aza belle femme yo rata bato tout bataka bien encore yo continue na bango ça ndeni kasi yo mo na beau garçon chouette Angelica si vous avez besoin de coopération moi boy kana msabino aussi hein msabino on tena fan sabina tana nini on ko miki to kende kasi yo buka na raté tala bulu yo tala bulu na te tala ko tsango je te salue to bana pokwa moni yo na eba ina ngakaka yo to bela soya mutanga yi ok bien hein to mona ça va on en a sorti ça va fon kaka fon si na ok bien des bonnes choses hein na bien biki sabia lili ufa nzamba zomona omute oninga otata abia krake yo Yesuru, you will say pen at no like me. Oui, no, pardon, you shall go on vérité, ça peut nous marquer tamba to eh. Pardon na mo ban nga pardon. Pardon. Te ngana ibi suka bi nanga kana ibi sayo a craquer yo. Yo. Kamleni. Ok. Au début, je vois là, c'est pour le moment, on fait comment quitte. Christian. C'est ça. Madame Boutna, on est bien. Depuis journée. Quel jour qu'il nous fallait non? Tant de ça qui donc je sais pas sous qui pour opiner que on a bien. Balok ça. Non, quand tu as su que. Ça m'a cambré quand on. Oui, il y a une petite on dirait que m'kolwana. Camarade ngana mwana mkiwa. Petit wa mundu. Bien tout. Abia craquer au mapé. C'est quoi le babo? Non, ils sont masso. Je vois que tu bien, tu zonga kaka. Na peut-être tu zonga te. Tu bien tu zonga susu. Oui, tu zonga tu na aussi ba na mona kana vanda kana tara kaika. Non, il pas mal. C'est caviar. Moi c'est mundu. So il kala zabi on ba. C'est yo mutuko ilanga hivi. Faut que quelqu'un rentre musuba ou même ngai siko bo entendre bouger, ngati kana développer siko. Ko lo teke pesa ni me ona benga e Christian yo. On dit nika ba faciliter ti lelo ngaka ba faciliter ka yo kaka. Téléphone ngona. Pesa numéro. C'est numéro ça on va boire boyenga dans la bande qui anga tsongo tongo. Et puis tu vas nous faire la bien de nango. Hein? D'ailleurs on met la téléphone à prier. Mais pour na rencontre na bino na bintu na binde ni na osala. Encore yo. C'est que le monde là. On va dispo et puis ça me blague que on peut jouer là. Bon. Attends, c'est la bateau.
Bonjour, monsieur. Bonjour. J'espère aussi là en karaté. Prenez place. Merci. Veuillez des locataires aux alentours de Ndako. Monsieur, le chantier, on a expliqué si on peut garantir comme ça, il y a ça les misala parce qu'ils ont pour ça. Donc il makolo le chantier. Papa limisa na lingami. Alisa ko banda ko ngani ngana sisa musala alibatu ko pesa ngabambongo. Sasa kuyana batu afa bafula sisa no musala. Nani ngana sisi misala alibatu ko kota. Naibi. Non papa excusez moi mafula aux arabes misala no ici ya pour mo bonga ba. Batu bafandi bien. Papa excusez maman moni aye nanga awa pour tout d'abord na sepe na milieu et puis emplacement lupango na mo bandako. Eza ma place on a kovanda calmement sérieux po ndako nazozwa grand frère nanga azara na France wana na ville de vrai John Diamonika JDK Mopao yaza soda na poto na ville de vrai wana yebanya sali 26 ans wana donc tango baroya na Guibert Dibanza monument à Caroline du Nord tango baroya au moins faut ba mona non, parce que te ngana ni ko zombo ngatu presete so mon na pesa kate parce que ba tu poto musuba pesa nga commande ba no komela Lumpini Kanga Senghor, Belgique. C'est bon. On a des chambres, salon, cuisine, salle de bain. Ok. On a des chambres, salon, cuisine, salle de bain. C'est bon. Il y a 300 garanties, 6 mois, 1 mois à commissionner. Quand on va aller à Koka Sekani, ma bonne le Koso, mobile Rita Tson, on va vendre un lion. Albaki bombe dans la chambre, il y a bien un royal. Il y a un foot. On va n'apporter ma foot. On a commissionné mon reconnu. Ça va naïo. Oui, non, bon, non. Oui, mon bimba. Non, mais c'est que complet. Ça va, papa. Je comprends. Dis, naza na baton ba masono ba ya. Basa. Mais tout ça amour. Te nasi ça nous ça nous est. Papa. C'est là na zoya. Ana papa ndako. Tala, papa mon cher. Non, c'est sérieux papa. Na pour ça ndako to sila na mama. Papa na misala non non nakota mbongo batu boyete te papa non veille ah non papa na bakso te loko mo ko so 7 mois même pas boyinde 6 mois 7 mois za na ngo même ça ba 6 mois non na bakso ba 7 fois moi mo likolo za na sula ne ka chote makuna na be bon de lèvres moi et agape na moi ça non on va si toi Ve yakate déjà de travail nazo biu ndando kutira ba yakana petit ozwanga master yo ve yakana ozwanga kwa camarade pour qu'on appelle ça confiance okoma kutwanga ve yakana excusez minute une minute ve allo Vincent oh il fait ça ça va faire na ye Vincent tu vis c'est banda ko ezati batu bazali awa ah Vincent ngani nena kotela nanu plan na koya comme ça na tsopa na yo toka inati ana no tera ngona ndengeza wana Vincent tuji s'il te plaît et puis ndengena ndeko simba nga petit ngambe yakana c'est maman moi yakana vi pousse na ah yo na ba kikende na pa mais c'est notre di Vincent na 7 mois ve yakana ve excusez zano tiens j'ai 6 na 7 Oh, bébé, ça fait quoi par exemple? Oh, si c'est bon, il y a un bon lycée, tu vois. Amona pas, tu as qu'on a fallu petit. Il y a comme une autre. Dima kan dima tout ça. François Péning, on dit mais là on est petit. Nan dima kan on est ah, mais quel est? Et puis na mon était petit, mon tozo kanda ko muta ko insister. Ah, bata ko tem ça. Et puis koto ozanda ku ya boy. Ça n'est pas besoin. Mais misala ba ko kota mais ba no ça misala kuna kati. Soko kota. Ah, ko ta kota na yo. Comme ça, va être bien. C'est un papier. Il n'y a pas ça papier. Ça n'a pas papier. Signature. Ah, ça n'a pas signé. Simba maman na tête bomina ti. Oka. Honde munule. Ya kanena. Mais je vais Utoa. Tamega. Fwana benga sheki na vumbi. Atinde babilo nayo. Bon. Problème jawa.
nazalaki na tata na yo Richard kutia ntiu te problème eza nini mokili oyo toza eza na baréalité na yango eza mpe na basurprise na yango tata na yo Richard quelque soit oyo nyonso eleka alobi asengi yo pardon naluba na yo asengi pardon limbisa ye aza na pusa bubanda kosolula tanke tata na mwana alobi abuyi ye moko amona yo nanu yango alingaki ngai namemila yo message après tout trouver terrain d'entente busolula bino mbale bukuma kusolula tanke tata na mwana kutana nyonso eleka te aza kaka tata na yo lelo soki likambo basengi tata mona na moto akobima ye nga naza koku naza lokuna na deuxième position quelque chose oyo ileka mokili tozongisaka mabe na mabe te fo oyebaka yo mpo okomi deja mwana mwasi ya monene lubilubi okusala foye na yo lubilubi mpe makambo ekokweyila yo likambo ekweyilaka kaka motu nzete nde soki ekweyili motu akufi me soki likambo ekweyili motu ekoleka busha na nyonso wana Koko yo moko oyebi réalité nyonso ti tokomi awa est-ce que Koko vraiment yo kopesa papa Richard tant ya oyoka ye na oyo nyonso ya mabe asala mpona mwana na yo lelo so peut-être mama azalaka en vie yo papa olinga ovanda na Koko olinga ovanda na bacirconstance oyo te mama kota mabele nyonso mpona ni mpona papa Richard lelo nga nakoma orpheline nazanga mama mpona ka mabe ya papa moni nga vi na nga mobimba na vi na nga mintu na opréféré navanda na okoko na nga nzala tolala tokufa ka nde tokufa mbula so ebetela biso topola tokufa mena papa Richard na vi na nga ye te na oyo asala ngai ayeba importance na nga te lelo nde oyo oyeba valeur na nga mpo na koli yoka nayebisa yo ngai kutu tata oyo nabuti mama na yo namoneli mama na yo mpasi tambola iti akumi mwasi monene soki akota na mabele nayebike mpo na Richard me nazwi ta na motema na ngai ya kolimbisa Richard mpo na jeune expérience nga na olimbisaka ye te nga na otikala olimbisa ye te na olimbisa ye te Koko soza mposa tobeta maso mosu benganga na Koko na o na osunga o soza mposa mbongo na osa tuna sunga o ata kotekela mba na oteka mpo nga na sunga o e non Richard na vi na nga papa Richard te papa Richard te aza papa na nga na boyi te me nga na vi na ye ata vandi abeta lisolo teka bota mwana moko kombo Bintu parceke nga natiaka ye lisu na mutu na nga te nga na oyoka ye te na oyoka ye te tosola mamu na nga na yo so ezaki oza mposa mbongo yebisa nga non teka te elamba mpona sombelo eloko olia ke Richard na vi na nga te ye te tinza moya pamusama ya misu kati Richard mpe mosusu oyo olukila ngo baproblème mpa moto asunga ngai yo deja obuma vi na ngai na bitu oyo kosenga mpe mbongo zwi na lingala ero de beaucoup de temps donc ngai tona saini c'est lo teme ngande TV tema pagama pe bito mtalo ba meme ngiteka lo kwanga ordinateur vendu wana pardon oyebi ende te yango solo babongo bito lobaka bon nem pour nambal pour fanda boy peut-être peut-être pas fois pour les gana moi bongo pagamundeni na Angelica omukabo kandele sikaki wana oba dossier na na kati ki cherche kaka nazo luka kaka mutu na solution kaka mutu na solution kinga parti moi ça nga we otourna ngo simba teza mukie donc mutu na solution parti mutu ndenge zana sipe fouta na France pas mimi muya auta mingi France boto sovana nga na ye na kermesse moko ezaki ezaka na ouais moni mais kala pe mais azo ya na ekala mingi te mais yinde avant yande yesko apesa nga parti po ekokati
yoka baparti sipo bapesi baparti yango osalela baparti yango mpe loti yo mpo fopia kopesanga parti wana parti Calme, on a trop fait canasson. Christian, non comment on a côté ville. Tokende. Parce que on a Christian, OK nanga wapi. Em sona ke hôtel, on a ngati hôtel. OK nanga wapi. C'est que on a Christian. To kuta na soir. On va passer. Tellement to yaki na efo. Non, c'est l'autre. Pas pas d'accord na Kala, na tiko maboko malamu ko banga loke. Doso moninga donc. T'inquiète. Babisu la moninga. C'est comme moninga. Ah, c'est le mystique. Apparemment, je suis timide, le baratin. Non, le baratin. On est en bas, peut-être, c'est bon, normal. Mais ça, on a galant, donc peut-être, aussi ma pénalité. Omar, si je suis venue, c'est pour éviter la relation avec Nani. Donc, eza ndenge nini relation nanga no eza ke to vivre na yo au sakana nanga to kende na mariage. Ça je te le permets pas. Tu me là aujourd'hui tu dois me permettre. Non, faut pas dire ça. Comment tu dois me permettre parce que j'en ai marre. Jusque là, on a fait combien de mois na yena ndako na yo. Moi no ayebinga. Tu profiter nanga, profiter na ba sentiment nanga. Ngana vivre na yo au moment où tu es encore amoureux ya maman na yo, ya moi si na yo, maman ba na yo, nga siko profiter de ma sentiment nanga, au moment tu me prends pour qui? Naza nini na nunité, je suis encore jeune. Nana posa lobi be vi nanga venir nanga. Non, s'il te plaît ne me touche pas. Na boyi. Tu cries alors. Na boyi. Bon, calme-toi. Calme. Tu peux te calmer. Tu peux te calmer, c'est que tu dois me dire ce qu'on va faire entre toi et moi. Non, on va si c'est ce que tu vois que nangana si ma tête tiki. Si je comprends bien, yondo sala qui m'a bé maman moi non ça qui bien. C'est que yo musala no eza ko sakana bana batamike. Yango maman ba no ki makio, yango tikela ki ondaku. C'est parce que jusqu'à là, parce que tu te sens que tu es coupable ya mabosa maman moi na. Yango jusqu'à là tu n'arrives même pas à balanga. Si tu vois que si ma tête pas passer les moments. C'est les moments. Qu'est-ce que tu parles? Non, retrouvé au thé. Tu viens comme ça, tu commences à t'éclater. Sur quoi? À base de quoi? C'est parce que jusqu'à là, j'ai normalement une clarté entre toi et moi. Et l'eau claire normalement thé. Ou soit tu me dis. Non, quand on a moi si ndeni yo muto sa mabe na cachette. Non, quand on a moi si ndeni au moment où tu es encore amoureux à maman banao. Mais t'es Omar. Si tu vois que ça ne tient pas, s'il te plaît, je t'en supplie avec tout. Nabolingo ngana envers yo, dis-moi. Puis non comprendre. Ah Omar, laisse-moi. Tu me dis toujours que tu m'aimes. Bolingo ezaka na ba preuve. Quand tu me dis que tu m'aimes na ba preuve, non mon eloté. Rien de grave depuis que ton banda, on ba nga ka ke bintu na étudio na yeba yo. O yeba nga na osala na bureau na o. O yebinga na ye na ndaku no mo no yebinga. Oza mbongo te, Omar, qu'est-ce qui te manque? Elo ni ezanga yo. Mets-toi ici. Non, comme ça, ici c'est mieux. D'accord, c'est pas un problème. Écoute, Bintou. C'est vrai, 18 ans, Bintou. Je n'ai pas dit qu'il n'a pas borné l'observation et pas yo jusqu'à. Non, ce n'est pas ça, maman. Tout ça, la procédure à divorce. Si on se fait divorce, on va s'imiter quand il était beau. Dès lors qu'il n'a pas prononcé divorce, je ne peux pas comme maillot les sous sur le bureau et l'état civil. Mais il faut oser la nana au même moment la bolingo. Il faut oser la nana aussi si divorce non après yo lingai. Bolingo n'est pas nanga eza belé. Puis tout je vais te marier, je vais t'honorer. C'est ça. Encore honorer devant Dieu et devant tes parents. Ça je te promets. Koko tu as bien compréhension utile tes chéris. Na aja moi nangai na ko permettre te ki na sala bozo ba moko boui. Na zo servir exemple ni pas moi là. Hein? À moi lui on a l'accès Bintou parce qu'il n'a pas aventurier et puis l'obi on a l'accès Clarisse et puis demain après demain on a l'accès Nani. Yvonne, mais c'est fini, il a bébé éducation moi là. Tu es la seule femme au Narobala. Et crois-moi. Ça va? Allez, viens, chérie. Je t'aime, chérie. Bientôt.
mama ya vie ya kaka nayebi te so tobana wapi se ezalaka nini ka nde nayebisaki omaka komotianga na équation nazwi nanga mobali na ngai vie mais bolingo eza mpa omar so tobandi osokola makambo ya vie omar obetisanga motu ya nyonso omar so tobeta maswa ya libala yaloba nanga ka zela nayebi te nayebi te so omar aza bolingo ya mwasi na ye akala kaka na comprendre alingi asakana ye ka na ngai ou bien ayebi ke un jour ozongana na ye na mwasi na ye mama mwana ye jusque là naoluka na réalise yango naokoko réalise eloko yango te omar so tobeti so libala bintu zela ti wapi nakokola nga koma oloba tata ye moko ozokomprendre kaka te ezaka me mwa moke te oya mokolo mobali soki alingi yo po amemuna ndenge ti bokende libala yo moko okomprendre ke mobali mpenza ana projet bana moni balobaka linga mobali oyo akufela mwasi kasi oyo adivorsa te mobali oyo adivorsa oyebi te nini basi esalaki bakabwana na mwasi na ye po soki alingi koyena bolingwa so ndako nesi olobi ndako ngo ezaka polele te azaka sina mwana akana mwana ya mwasi mais pourquoi ozobala o te bosi bobumeli pete somo teka olekiselo ka lera pamba alors que Christian Newman aza célibataire mobali mpe ya génération na yo jeune garçon mobali kitoko kakoli mpe na eloko moko te mobali abongi na oye wana ozoboyele nini ninike mobali esa divorce na ye so bazaka soki ndenge nti mwasi akendela nini oyebi mpe tadame te mpo koexplike mpe nyonso mpe mbele kitisa bakosaka na bango kotunia na oyebisa parce que mwasi nasalaki nga boye mwasi ayibaki mwasi adekonaki mwasi akendeki kosala boye akokosa kosa yo alors que Newman abala te ana mwasi te kaka yo mobali abongi na yo ye wana nakuti nino nzemba mabe te bintu eza pamba te nzambe akutangisa ye nga na yo ozomona nzambe akutangisa bato mibale ayebi pourquoi si tokutana nzambe ayebiki un jour nga na kosunga yo mpo okutana mpe na moto ya bien oyo akobongisa mpe vie na yo Manu wana le voyait comme ça, il n'est pas responsable. Balo bazé, ba jeune garçon ba ngombe mela batuka ba. Bintu, yo zota ile kaka na boye, vanda na yo na mutonde o découvrir ngam na yebi bien ngam na ko expliquer ndeni yaza. J'aime Omar s'il te plaît. Omar. On est allé yo, c'est maintenant qu'on est là ma pita na. Bino Bamason. Côté directement, se présenter Timbamon Bino Bamason. Est-ce que c'est par rapport à quoi la cause à maçon éviter bien ou comment vous en avez s'il vous plaît, se présenter au côté Moutou, se présenter dans un vous en avez Moutou comment bon mais c'est une ça à mon raté ça fait 2 ou 3 mois on a mon enquêté avant la condition on a niveau dans la revendre Nicolas Moutou si mise à aventurer ici iloko na zoe bisayo msusu oyebinga te ngande responsable ya mpango ndako ezanga navanda ka te navanda na poto tikutu na koti na moni lopango bo ezokamwisa ngai parce que na sala mais c'est ça ironie comment ça non comprendre mambo oyeba noza ba discours lopango ya monsieur Simize to ya yo non lopango na ngai étoile oui Sony non c'est pas normal
Merci. Au monde ngai na bana na poto. Mais tina mbongo na ngai, tina za boye, na yebi kaka ndaku, esili etika ki amwa bilo mike mike, tilelo na ina na kuti ndako zaka ndenge na tika ki yango ezoka musangai. Page ya histoire monsieur Bimia. Kolo lupango andeo ya simize ko lupango mususu yo lupango ya simize ko na mususu ye. Abe uti poto azoya bi atinda bambongo dans nazo comprendre makambo te. Maman, nazo comprendre te. Yo zana. Maman, yo zana. Non, tala. Tena rotuna yo zana. Mokolo pango za ngai. Ngai kolo lo pango oyo alikolo ngale biko pango za engambe. Ngane ebisi. Engambe sunani. Engambe sunani. Engambe na baya na ngapa. Oh ko gangi la tika na mona na hotel. Mais toi engambe. Oui engambe. Mais qu'est-ce engambe wana aza pire ngai. Engambe mutu a présenté ngai simisé parce que ma son nga oyo asaya nga pla akufaki. Simisé wana aye pa nga alobi nga aza acheter. Et pas nga za commissionnaire papa. Maman na nsembi nga Soni. Mbongo ebele ngai mbongo na ngai ya malili na hiver na ko mbongo. Simisé ko lianga mbongo te. Non, non, bien makambo na moi comme sérieux toi. Papa, oui bi keza mbongo o eza na Angers. Mbongo tala. Engambe. Tala. Beaucoup limbisanga ya, hein? Beaucoup limbisanga vraiment ndenge na za vraiment likolo parce que na za vraiment na émotion parce que mbongo na bimisi na ko kukuta chanter na nga boyete. Vraiment, na ndenge solo nga na ebibino te. Nga na ebibino te. Na tikele bino lelo. Lobi ta on ya awa. Na kuta bino te. Simize na ko lukaye engambe na ko lukaye. Ngai ko na relaxa ye na mwana poto ngana zulu na voyou na poto na lukamona na passe mais pas za poto te ah bon pesa mbongo te papa pesa ki mbongo e pa na ngai e pa na nga to pesa pa ko lupam ça va Soni mbongo na nga pasi grand frère na nga Julien Mikaluki da partir États-Unis atindeli nga mbongo étoile zwa ndako longwa po ba parents zwa ndako bana ko futela nzoka ni mbongo nga na pesi wana ekina ngo kaka na mai engambaza na eba yete si misasa ni commissionnaire te iki to koma lokwa famille nga na ko suka wapi na ko zwepela mbongo nga wapi na inza mbela étoile monde eza boy soto bito tika tolalisa biso toperdre solution totikali nango mare solution eza moko fo tokende na l'état ekabola biso mpo mama mbongo basala nango jete toki oporte de la plainte lelo kaka tokende mpo mabe ezala te prête soni na biso tokende pardon nga naza prête yaya mbongo apasi soni tokeye naovanda kuna komisi momeya Pourquoi? Donc c'est qu'on a flatté. Non, c'est bon. Un jeune célibataire, maman gaga. Mais yo bande la mat. Hein? Ko bande pe ya ko lambe sala ngolo te. Eh, ko lambe te. Na lamba na ngame na pas presque un sauté. Ah ouais, presque un sauté. Qui n'a rien connu. Je veux pas dire ça. Oui, et ça n'a pas bien. Par contre, peut-être ça va bien. Donc, on est bien tout. On fait que awa ba makamususu Angela ko ka ngote. On est bien intimité mususu tout fait ba ngaka. Donc depuis quelque temps, nous avons plusieurs fois. Donc comment ressentir et le roman pour nous. Pour nous plus direct. Boule na ngai ta hôtel ngo bank sanga ndota nga. C'est qui na déranger. Voilà. Ça va. Nangi osala arena ndako. Tu es une belle fille. Ça va bien. Hein? C'est bon. C'est bon, et là. Ok. La réponse à propriété bientôt. Tu vois bientôt elle est déjà engagée. J'ai un homme. Il faut engager la chère en ligne. C'est là auprès d'autres, puis là, le pango.
mariage pour Natilande, même c'est puis non. Prédote, c'est ngani pour pas prédoter. On peut pas prédoter puis il y a pour 2 ans 3 ans. Même pas. Et donc je me suis dit autant makambona. On va ça la nini zanani pour la sara qui olingi mingi bon. Je l'aime beaucoup parce qu'il est responsable. Donc on a responsabilité. Je pas dit ça. Mais pour le moment, c'est peut-être parce qu'il y a une procédure, il y a divorce dans moi. Je crois que ce que c'est lui, tout va là-bas. Mais tout le monde est marié, tout ça va mentir. Est-ce que na bana? Ah oui. Ah non, moi na moko ya moi si. Est-ce que il na on atika moi si na yo na po bazakaka. Mona na yo na akoma kaka boy po atula yo tuna na. Moi ça c'est là qui est fidélité. Toi. Une trop avec ce là. Mon garçon hein. Expérience là hier. Pour y déjà avant on a jusqu'à là on va prononcer divorce. Donc bazaka ensemble, bazaka en couple. À tout mon âge na yo na boy. On a osala ta deuxième femme. Non, la deuxième femme c'est ça la procédure, il y a divorce. C'est tombé sur occasion ya moyo pour en attendant. Mais place mon côté. Qui t'a dit ça? Oh, parce que je parle là-bas. De te voir on a venu mon meilleur. Na âge na lingi na moto mo azeli saka OK na boya na moto pour to lingana atayo moko. Ota mona te. Laisse-toi aller. Mon biso mbali. Ezate ke ngai na biso OK. Nga uto ta près de ton aime ba sala ngote. Donc na mso ezande yo mtali boso na sala ba je sais wanyo so so ka ka olengi. Mon bébé, laisse-toi aller. O moi c'est kitoko. Yo pna bongini na ngai. Donc ba procédure wana so sala wana. Iba ke simba na ngote po yo ndoza ngai. OK, o moi c'est kitoko. O mitala bien. Juste comme na glace, comme na temps mitala. Au moins niveau za la. Ah, on demaka mbona ti azila bo so simbi na ngote. Comment on a l'adresse? Oui, bon. Ah, à quel marché? Ah, quel marché? À quel écart? Et pas même à ça d'abord. Que 10 minutes. On a difficulté à parole. Bon, quand on a gagné temps, il n'y a qu'un ending qui est tout seul là pour la situation. Et moi, mon qui wana donc ça va moi bien. Bon, ça l'a gâté. Bon, donne la bouée. Et le petit non là, et nous les guides, et le jeudi, et beau Fabien c'est un jeudi, et il y en a bien ma solo. Ça va, moi compte ta mon épice. Moi, ça ok c'est bon, c'est là non. C'est bon bon. Comprendre. Il t'a dit ça qu'il est carré. Ah mais mon qui ça la boue hein. Ça tout ça la boue donc dans mon vide hein kende pesa na 2 jours ya. La kana ko pesa. Ah. Hein? Bon frère. Et bah j'ai non comment ça ça. Ah non mon est le côté, na mon est très bon on a OK na bateau. Et bité que et balba et la promesse est une dette. Et nga so diana, et na so diana et na ba massa on que et bébé que j'ai normal. Et vous savez on ngo ko bo. Et tanga la ngana die. Oh. Et nga so na petit. Oh. Et moi yo pesa ngambo. Et nga senga kio. Et tonga na pesa ngambo. Ah. Mais quoi? Et bon. Et nga senga kio. Yo moko. O senga ke non. Et bof, et le kelanga. Et le kelanga. Le kelanga yo ko. J'ai dit, et na yo là. Est-ce que vous avez nous ça sang? Mais les gens muta ko so. Et comme na kona yo. Et vous savez na ngombo. Ah, boni boyko. Et comme na kona. Ah, o kan zamu. Et pe ngombo ngadi. O kan zamu. Et na kan sa. Kana age na yo kan zamu. Et bona age o. Na le mo. Et ke bana. Na le mo na. Et na ko beton bata. Na le mo na. Et baloki yo. Et baloki. Et plan bongo. Et tanga la bo. Famille na ba le là. Et tanga bongo. Na bien. Deux famille. Et tanga bongo. Oui, ça famille ko ba la te. Ah, ko ba na famille na minga. Et na tine ko promettre ngai. Maman nga famille yo. Ke ba téléphone na ngeza. Téléphone na. O plan bongo. Téléphone na ngeza. O tanga la. Na menace. O plan bongo. Tika na pesa muti. Tika na pesa muti. Tika na pesa. Soni tina soka oyamba te une semaine kokilelo tosolaki ndenge akalme moma ere moko mona aotikalaka na baprendre bien te et pourtant ebalezaki yekutolinga yanga kutu ere oyebisa ngai obeni mingi mtakabonikoyepelekwa mwa moke boyeka oyebisa ngai yo mpo olingaki kasi nga nazolinga kutu sikoyo mais sikoyo ye na comprendre yaso bien te opwani bongo nanga ata yo moko yo oyebisa ye mwana motu na yo
nayeba iteke eza bongo loko explike ngaki azoyamba te na osoa na ye boye eloko yo kolembela nango nde yango wana azo moto mosuku kozala na baproblème kozala mwa makambo na ye nga na osoa na ye epuis mpe fo yeba christian ke ndenge aza wana aza mpe na maboko ya moto mosusu ifo loko arrache na maboko ya moto me sikoyo yo nde ofosala makasi aza ne motu kaka me yo sikoyo nde ofosala makasi po oyo arrache na maboko ya moto naza na ye po yo moko ozoba tanto alingi te siko po alinga makasi eza siko force na yo mokomona te tosola so bien nde seke ntango mona na kosala siko yo pesake bolingo ya malonga te nde nayebeli yo seke déjà falaki ezali asa mipesi eza likambo bamikolo wana mpe na moral mpe omona bebise moto obebisaka mwananga moto te yo oleki na kobebisa bato mituti christian nde nayebeli yo faut ça l'effort de mais nga na komelo adresse na bango tobengana me ayebisinga mpe natuni boni christian abike boza bien aza bakalme moko aoboya nzoka nde mabe ezali mabe eza te yo nabita mosu bacontretemps na komelo adresse na bango epa na bango place ya vandaka ndoto bintu buto na bintu atayo mo bokasa makasi olota moto mosusu te ye nano soko olingi ozwa ye mingi na ndako mpo ye aza vraimen soki awuti mosamba moko azalaka na ndako to ba 15h 16h tochaka ba 16h ozwa ye na ndako osanga amona mpe kozanga bolingo ne oluki mpe adresse na ye yo bimana moso bi place ya vandaka teske ezalaka ina idéologie yango fozala kaka naokomela oza stilo Maman Loba. Non, c'est bon. C'est comment mon sont expliquer les sauté. Je vais t'expliquer au téléphone. Je vais t'expliquer au téléphone. Je suis là, tu m'expliques l'ose qui n'a qu'à Je vais t'expliquer au téléphone, non. Tu as un problème? Non, même pas. Bon, moi je parle. Tu me fais pas la vie? Je t'aime. Oh, la bise c'est comme je t'aime. Non, mais attends comment? Non. Et puis ça m'a après 7 jours. Non, après sur notre adresse, il fallait pas venir. C'est pas la présence dans la tête. C'est pas la présence, non, bien sûr, mais il fallait pas venir. Et alors, appelle Nangaï au décrocheté. Pourquoi? Simple appel. Tu sais qu'il y a vivre un amour. Moi, je suis avec Omar. Il y a un bon téléphone. Ce qu'on t'a dit, monde va bêtise. Il fallait pas venir. Je suis donc, tu n'as pas fait le coup là. Et puis, on a eu une position, on a observé, on a eu Omar, type on a eu. Mais bébé, observation, jusqu'à quand? Mais je sais, maman, je suis trop maman, tu sais que je t'aime, non? Oui, oui. Tu m'aimes, moi aussi je t'aime, mais Omar Azana. Dis-moi, on va savoir quoi ça y est. Tu sais, assis sur ma caméra, il y a tout ça, il y a tout bébé. Moi, le ballon vérité, bandal, jour à l'autre, 6 jours, on a fait la vérité. C'est maman qui. C'est quoi? Moi, je t'aime. Je t'aime.